Tozwi likama mire ndako ekweleli biso na mwana. Susu ya makasi nyonso, tokende boye, tokende boye, mais oyo eza toka. Ngabi courant epeli boye, bokata biso courant. Nani akokata biso courant? Ye amemi na bebe, babima bosinga courant elati mama, ebwaki ye na mwana wana na papa. Ale, mwana soki bebe akwei. Bayebisi biso yo nde okufeli papa leki na yo, mama na yo awa. Boye tala, mama aza tale na mai na basinga nde elataki bango etioli. Nde boyebi bien, mbula ebeti, baplace mosusu ezalaka badégâts ebele. Bon, yo otindi biso courant, tala, toperdre mama na mwana na papa. Papa, mama, bana bakufi. Vraiment eza kolobela bino te vraiment. Nakaki yango, moto atangisa yanga ye wana, akei place mpe na ndo avanda yango wana, place avanda eza esu te, kola badégâts bamai na bacourant busobo. Surtout Kalamu, place oyo eza danger. Donc nga moto azwanga charge na miniti aza te, natikali, totikali boye na baleki nanga, place po avanda ya te, place avanda ya te. Misusu baza na hôpital, misusu baza na bamorgue, misusu baza na ba Bango surtout bivote tovotaki badéputés ya azwi mbongo na ke obénéficie famille na bango. Ntango papa Tshisekedi azalaki, ezalaki ndenge mosusu. Papa so akoti na 8 heures, 12 heures, biloko nyonso te ekiti, solution tozwami bongo mwana.